Tu es la plus belle femme du monde. Femme noire, tu es la plus belle femme du monde. Esengo mpe sai ya koyeba ete bozali liboso ya etando Vam Television, etando ya bwanya, etando ya boyebi, etando ya mbongwana, etando ya kolamusa bongo bayindo na pongi. Lobaka na bino soki bomoni biso bososola ete manaka na bino ya emission lolenge ya bomama ebelemi oyo ezalaka bongo mokolo nyonso ya mibale mpe mokolo ya poso ya 19h30 Vom Television na emission nango lolenge ya bomama. Toye mpo na mbongwana, toye mpo na kolamusa bongo lisusu banengwa. Tolobaka ntango nyonso, papa benga mama, mama benga bana, bobenga bongo bavoisine bayo botalaka na bango maboke, botalaka na bango bamatch, botalaka na bango baémission kilikili. Ngonga ya koya kozwa éducation ya solo na émission na bino lolenge ya bomama. Lolenge ya bomama eye lisusu na ndako na bino mokolo mwalo na numero ya sika. Biso na bino ntango nyonso toyebaka na kosolola mpe kosangisa bongo makanisi lolenge nini kobongisa bongo ezaleli ya mwasi. Mwasi oyo asi asili kobunga, mwasi oyo asi abebisi bamœurs na ye, mwasi oyo wana nde biso na émission na biso lolenge ya bomama toyaka mpo tobongisa lisusu lolenge nini esengeli atambola. Mbote na bino balandi lolenge émission na biso lolenge ya bomama epai kani bozwami na bisika nyonso ya mabele ya Kinshasa, kuna na Brazzaville, na Congo Central, bino kuna na Katanga. Mbote na bino bandeko banso bo balandi, mbote na bino bino baye bolandaka biso kuna na Monga Fula, na Mawa Mobutu, kuna na Matadi Mayo, kuna na Mitengi, kuna na Mbenseke. Mbote na bino nyonso babi kuna na Kimbwala bakokende. Mbote na bino banso baye bolandaka biso. Tozongisi matondo ya mingi na Fumu Kusuka Nzala Mpanda na Ngola Misonge ya Nzila. Bino nde bozosala ete biso tozala lisusu na bokasi mpe nguya ya kolekaka na etando, mpo éducation na biso soki tokomi nango lelo ya malonga eza mpo ete bino boyaki kotalisa biso bongo nzela ezali nzela lobiko, nzela ya Mfumu Kimbangu. Tala ntina biso banengwa ya Vuvamu lelo totelemi lisusu mpona koya kososolisa bongo baye mosusu mpe banyonga mosusu ntina ya bozali ya bonengwa. Lelo toyeli bino manaka ya sika. Bokomituna, o oh, mama lolenge ya bomama asimbi buku. Lelo toza na buku bongo babengi biso banengwa. Buku na biso ezali na buku na biso ya mateya ya yambo lolenge mpe ezaleli ya nengwa ya Vuvamu. Buku oyo ekomami na misongi ya nzila na lisungi bongo ya banengwa Kialakio, banengwa na biso misato, nengwa Ngonda Kiaku, nengwa Totolandu mpe bongo nengwa Mwese Kiowa. Bango misato bazali bongo banganga ngunza na kati ya lisanga ya Kutuka Vana Mpambu Vidila, epai wapi basimbi bongo ekambeli ya bamolongo nyonso misato. Buku oyo ezali ya bango. Tozodedie buku na banengwa nyonso, bino bozali na mikili ya bapaya, bino baye bozali na Congo, bino baye bozali na Afrika mobimba. En tout cas, bozwa occasion ya kotanga buku oyo lolenge ya bonengwa ezaleli ya nengwa. Na buku oyo bokodécouvrir makambo ya ebele. Biso lelo toyei kotangisa buku oyo mpo ezali moko ya maye tolobelaka ya ezaleli ya banengwa. Tokotangela bino quelque page kolandela ngonga na biso ya émission, baextrait ndambo mpo bososola nini ekomami na buku oyo epesa bino elengi ya kosomba yango. Matondo na Mfumu Kusu lolenge bozotika bana bino te na kokomaka ntango nyonso. Tokoyela bino lelo na page 16 mpo na maye matali molato na point 20. Nengo ya Vuvamu akolakisaka lokumu, bozito to valeur bwa ye kati na elateli na ye. Nde na ntina wana akolataka maputa mibale oyo ekomonisa mpenza bonzenga bwa ye. Wana na 20. Na 21, akokotisa maputa na akokitisa maputa na se te mpe na likonongo no akokitisaka maputa na se te pene na likonongo, tobengi cheville. Soki tolobi tobanda kolimbola malembe malembe mpo tokende kososola bi ndenge ya Vuvamu akolakisaka lokumu na ye mpe apesaka bongo valeur, lokumu eza bongo valeur na ye na kolataka bongo maputa mibale mpona komonisa bonzenga na ye. Na 21 balobi akokitisa maputa na ye te na se. pene ya bikonongo tobengi bongo cheville. Yambo wana 22 yambo ya kolata maputa akotia bongo kifunga to jupon to kaputula. Banengwa na biso toyebi tomonaka kaka ya bamama nde balataka bongo, bamama koko balataka jupon. Na kolikia nengwa nyonso, mama nyonso soki alati maputa azalaka na tobe yango tobenga yango support mpo na comprehension. Alataka bongo jupon na ye to akolata bongo culotte nyonso tobengaka lelo cycliste. Esengeli nengwa nyonso alata yango mpo ebomba liputa na ye na bonzenga. Na 23 balobi soki akolata liputa moko wana akolata elamba ya likolo esengeli eleka loketo mpo ekanga ye te. Nengwa ya vuvamu mama to tobi nengwa ya vuvamu toteya banengwa nyonso. Soki olati liputa moko nde tomonaka lelo bato mosusu alati liputa moko alati kaka na libaya, aza na tai moko ya monene, ntango alati libaya na liputa moko nzoto nyonso etikali libanda te. Biso banengwa tolataka, soki olati liputa moko seke olati yango na elamba oyo ekokoma yo pembeni ya bagenu mpo ebomba yo nsima na yo nyonso mpo na botosi ya bonengwa. Soki akolataka pantalon wana tokomi na 24 ndenge avant, soki akolata pantalon, soki akolata pantalon oyo ekangi nzoto te mpe akolata wana elamba likolo chemise to buku oyo ekoleka ye ntina mabolongo ntina genou. Bandeko balanzi, bandeko basi, toye kotanga buku oyo ekomami epai na esungi ya nzina na lisungi ya banengwa ebandeli mpona banengwa. Kasi tokoteya banengwa vuvamu kaka te, tokoteya banengwa nyonso oyo esengeli na bango bazwa buku en considération. Biso tozomona lelo elateli ya banengwa ya bana basi. Mwana mwasi alati mpenza pantalon, otali eloko alateli pantalon, omituni oyoki soni place na ye, mais ye moko ezogene te. Ndenge alati chemise na cycliste ya pamba, eza kaka esuki ye kaka na bagenou. Donc toyebi te oyo tozomona lelo na mokili oyo tozali na Chine. Soki tozalaki na libanda mpo toza na parc, bozomona plus na chinois, tozalaki na bawenze, toyebi te soki bokopermettre totya mpe image wana. Moto alati cycliste apamba na polo, cycliste apamba na single, aza na tai moko oyo lelo balokola tolobelaki émission oti koleka babebele, ondire motu bafabrike, ondire motu batie kifunda na nsima, atamboli bongo. Eza respect te. Mwasi moyindo abombaka nzoto na ye na respect ya bokoko na biso. Mwasi moyindo aexposaki nzoto na ye te, mwasi moyindo abombaki nsima na ye, mwasi moyindo abombaki, amonisaka oyo babengi cheville na ye libanda te, alataka ti na se elamba ekobomba cheville na ye. Yango wana soki okolata pantalon, esengeli olata pantalon oyo na elamba oyo ekobomba yo kino na se ya eleki loketo, ebombi yo ntina se ya bagenu. Na 25 balobi na biso soki ndenge akolata jupe, esengeli ezala oyo ekokanga nzoto te. Toyebi baninga alati jupe eza sweta ekangi ye, donc azomona bongo elengi te, eza lokumu ya nengwa ya nengwa te, surtout ya nengwa vuvamu te. Esengeli na biso kolata elamba oyo esengeli ebomba yo, forme na yo ya nzoto ezala desine te, pamba te jupe oyo ekangi nzoto ekolakisaka lolenge forme ya biteni ya nzoto na ye ya nengwa ekozala malamu te, wana mabe mpe ekokumba na kindumba. Ingeta babi soki okolataka ntango nyonso eloko ekangi nzoto, eloko oyo ezodesine nzoto nde ezolakisa forme no babi oyo eza kobenda milimo ya kindumba. Tolobaki yango ti ntango oyo ozoluka bamona yo, bamona mpona nini, babengo na balabala, bamona mpona nini, basepela na yo mpo olati elamba oyo esali yo dessin ya nzoto. Biso na buku na biso ya bonengwa, lolenge mpe bizaleli ya bonengwa, balobi na biso nengwa ya vuvamu alataka bongo te. Tokokende na point 26, toza kaka na maetali molato ya nengwa. Lolenge moko akoki na ye kolata mobimba complet ya veste to mpe ya nzamba, kasi ezala oyo ekosala nini, ekobomba nzoto na ye. Banengwa na ngai bamama, nazoba na bino ntango nyonso esika toza, soki botali elateli ya baasiatique to ya bachinois eza différent, eza elateli na biso mpo tona baculture moko te. Bango balataka bakupe na bango ya moke, balataka bilamba na bango ya malamu te mpo eza culture na bango. Baza mpe na banzoto eza nzoto ya attirant te lokola nzoto na biso, eza nzoto sexy te lokola nzoto na biso. Lelo ntango mosusu bokomona bango balati bapantalon, balati batricot, mpo toza na début ya hiver, nde okomona ke bacouvrir nzoto na bango. Mais bango mpe ntango balataka na kati ya baete na bango, balataka bilamba na bango oyo eza approprie na bango. Kasi biso molato eza approprie eza nini? Maputa bapesa biso, basalela biso basuper hollandais, bayebi ke baafricain balataka maputa, balataka nzambala. Soki na Hollande, bango moko bilamba na basaka ni balataka yango te, eza approprie na baafricain. Biso banengwa, tala epai wapi bakomeli biso buku oyo ekoya susu kolamusa biso makanisi, kolongola biso na bizaleli oyo wana ya mabe. Tolata malamu, tobomba nzoto na biso. Tolataka cycliste na chemise te, tolataka pantalon ekangi nzoto te, tolataka jupe ya mokuse esuki na bagenou te, tolataka colon te, tolataka elamba oyo ebombi nzoto mobimba te. Tolati robe ndenge nalati robe boye, ezanga ntina makolo, ebombi nga nzoto mobimba. Tolataka mpe elamba te soki otie boye masasamba nyonso etikali libanda te. Nengwa alataka bongo te. Nengwa abombaka nzoto na ye mpo na respect ya bonengwa, abombaka nzoto na ye mpo na respect ya kozala na ye. Tomonaka na bapays mosusu ya baarabe, nzoto ya mwasi ezaka uniquement mpo na mwasi, basekuvraka ti batiki kaka misu mpo permettre atala ata na hiver. So akolata bilamba malili, akolata pantalon, alati yango na se, akolata yango na polele boye te. Mpo nini te biso mpe tozwa ndakisa wana? Biso banengwa ya Vuvamu toza kaka na kati ya buku na biso, bayebi toke na page 30, tobi tokotangela bino ndambo ndambo mpo epesa bino bandeko balandi mposa ya kosomba buku. Eza très intéressant buku oyo, eza malamu mpo ndenge nyonso atala yango. Nazala na Vuvamu, nazala libanda ya Vuvamu, mpo naza ndenge ya moyindo, nayeba lolenge nini nakokumba onengwa na nga to lolenge nini nakomitambwisa. Na page 30 toza na titre na biso, balobi bopeto bwa nzoto na ye, bopeto ya nzoto ya nengwa, bopeto ya nzoto ya mama. Bandeko balandi, awa tokobeta mpenza sete makasi mpo bato ebele aza kaka bopeto ntango mosusu na bilamba, me bopeto mosusu aza yango te. Fo toyeba ke bopeto ya nengwa to bopeto ya nzoto ya nengwa eza na makambo ya ebele, eza kaka bilamba te. Tokotanga na nini na article nango 63. Nengwa ya Vuvamu akomipetola to akosokolaka ntongo makasi yambo abanda kosala misala mpe kosolola na bato, mingi mpenza batata bakolo, bilenge to bana mokie. Mama e nengwa, yo lamukaka na ntongo mbala moko na robe de nuit na yo, kaka na liputa na tolo to na luketo, okei. Mama Antoinette, otalaki théâtre na besobe, mama esobe makambo asalaki e nengwa. Babi nengwa asokola na ntongo makasi. Moni yambo bima, soki oza na douche na ndako, yambo bima, papa ntango mosusu aza nano na mbeto, yo oke kosokola po papa kolamuka olingaki mosala. Ntango mosusu aluki osalela eloko ya kolia, osalela ndenge soki osimbi nao mai te, soki opetami te. Mama, balobi e yambo osala nyonso, ata okombola ndako na yo, babi esengeli osala nini? Omipetola. Biso baningi ekoma e mai tie ya nini 16 heures, mai tie ya nini 17 heures, mpo mbala moko otya makeup, obenda bote, okende Bandal, okende couloir Kimbuta, okende Bon Marché te. Balobi soki olamuki na ntongo, balobi yango awa, nengwa ya Vuvamu, tolobi nengwa nyonso, mama nyonso akomipetola to akosokolaka ntongo makasi yambo abanda kosala misala mpe kosola na bato. Yo banda kosola na bato nano brose te, obanda kosola na bato nano osokoli te, yo wana obandi meeting. Donc ovanda bongo, soki olalaki na single na robe de nuit, okotambola. Bamosusu lelo na bachemise de chambre na peignoir, abimi ntina balabala. Nayebi te, nayebi te, nayebi te ntango ata tozoba, tozokopie culture ya bato. Mama e wati bina chemise de chambre, yo bina lopango no kwa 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 kwa, okesomba sukali na balabala, kwa kwa kwa, okesomba makala na balabala. Ata yo moko, vraiment, vraiment, est ce que ezalaka? Babengi yango chemise de nini, de chambre, babengi yango nini, robe de nuit, babengi yango nini, peignoir. Esukaka wapi? Na chambre, eke na douche, même pas na salon. Mais so moko omona Olamuki, olati mpe na peignoir wana, okomi kaka kosola na bato, omona yango luxe. Eza luxe te, eza complexe mama, eza complexe. Chemise de chambre oye nango, oke nango wapi? Bachemisier wana, bachemisette, oke nango wapi? Eza complexe. Ozala nango, bamona kozalaka nango te, kasi seke otambola na caleçon na nini, na soutien, mpe bamona mpe ozalaka nango. Eza biloko ya chambre, esuka na chambre, yaka na salon te. Toke na page 60, na numero 64. Akosokolaka nzoto mpe monoko na ye na libombami, mpo ete eza na litomba te ya kosala mosala mwango na libanda. E bandeko, bino bozala na bacommune ezanga espace wana, tolobi bana Kitambo, bana Bandal, bana Kasavu, bobrosaka na balabala. Mama abrosaka na balabala te. Maye wana esalemaka na kuku ya kobatama. Babrosaka wapi? Na douche. Soki boza na douche te oyo eza approprié mpona kobrosser, allez-y na nsima ndako, onika monoko no te ya filo e oyebi ya te. Mama, eza malamu te, eza yenge te. Mama mibombaka kobrosser monoko na yo. Mama mibomba kosokola, mama mibomba yango. Omona na mikili mosusu, douche eza esika moko, donc moto akoki ma alia fufu, moto akoki amela ti, okokana mpe na douche journée mobimba, mpo eza esika moko, eza esika ya bopeto, esika mpe milimo evandaka, esengeli ezala bopeto. Mais biso lelo oke na douche inapproprié ya lolenge koo wana, mpo mboka eza nanu, mboka eza nanu ezanga bonzambe. Esika mboka ezanga bonzambe, nyonso ezalaka ya mabe. Mama yeba komibomba ntango kosokola. Mama mpe asokolaka bolumbu te, eloko yango bosala yango te. Biso na Vuvamu tolobaka ntango nyonso matondo na lesonge ya nzela po yambo tosokola, tosengelaka mpe mai oyo tosokolaka wana. Tobiza sujet mosusu, esengeli na bato bakɔta na bonzambe, bayeba nini esengeli yango. Moto abungi, eza kaka mpasi. Tala, bozonga ko bozonga na bokoko. Bokoko eza kitoko, bokoko eza malamu. Bokoyeba kosala makambo mosusu. Bomona e makambo nyonso eza tabu e biso boye. Bokende obala mariage coutumier po ani so eza tabu? Bokende opesa biloko ya libala po ani? Babi bokoko ekangi yango nde socle ya makambo nyonso. Toke na numero 65. Yambo na ye kokende kosokola to nsima ya kowuta kosokola, mpo na baye bisika bya kosokolela bopeto ezali mosika na suku, babi bayo mosika esika na bango kosokola, tobi bana badouche na kati ya bandako te, to soki ezali libanda ya ndako nde ezali na litomba te ete ye atambola na kati ya bato na liputa to na epanguseli na tolo. E bana basi, bofanda na kimia mpenza. Yo tala nzoto, liputa na tolo, esui na tolo, owuti douche na bino, ekozala ata mosusu ya 5 mètre kobima na porte ya ndako na yo ti obaluka kuna, ta mosusu mpe ta mosusu 10 mètre. Liputa na tolo, esui na tolo, imagine ekwei, suite eza nini? Obima na lopango, akofutela, okokima soni mpo yo moko moto olingaki soni wana. Mama, lata bilamba. Obimi na ndako na yo, obimi na chambre na, oke kosokola. Mama, memana na ye bilamba na yo, osokoli, opangusi, lata bilamba. Tika kokanga esui na tolo, tika kokanga liputa na tolo, esui wana, quelque soit dimension ya esui, bakangaka esui na tolo te. So outi douche, pangusa, zongisa soki robe na yo ozalaki nango, soki mpe elamba na yo na liputa no, kende kolata bilamba, kopakola mafuta na kimia na chambre. Botika kotambola bongo. Nazoyebisa bino, imagine mama ekwei, ata oza nango ya moke, ata oza nango ya monene, imagine ekwei, osuka wapi? Na lopango ya kofutela. Eza na sikoyo ntongo, lopango na bino ya cour commune, bato batondi, bamosusu basuka bilamba, basuka basani, papa mpe babeta masolo mpo bakee misala. Yo kuta okwesi liputa, soni ya nani? Soki oza mwasi ya libala ya mobali na yo, soni ya bana. Soki oza elenge, imagine kaka ndenge osambwe. Yango wana biso na buku na biso balobi ya mama kenda kosokola, liputa na tolo te, esui na tolo te. Mama amemaka bilamba. 66. Akosokolaka na basavon oyo eza kosalisa ye. mpo na kopetola loposo malamu. Lolenge moko mpo na mafuta ya kopakola, kasi mpo na kotelisa ye te. Eh, bato ya hydroquinone, bovanda nanu. Yo olingi otela ngwa, moninga bois noir. Eh, yo mama olobeli. Lolenge abomama mwindu kaka. Ti koto okendaka ozalaka mwindu obenda bente beni na obenda. Beni na obenda. Babi bois noir. Couleur recherchee. Bois ya cher. Olingi abenda beni. Olingi choko. Kasi choko lobi okoma na ba tampons. Après ekomi kotala nga te, otala nga nini? Na ofinga nga mpe nazali lokola yo. Ozali lokola nga, biso moto otindaki yo pakola. Olingi kasi meka ko kasi meka ti. Kasi babenga yango meka ko meka okomona. Okoma bilobela eh, kotala ngai te, ezalaki lokola yo. Ozali lokola nga bongo natindaki yo. Eh, yango wana tosenga na bino tobana biso na buku na biso tozozongisa matondo na esongi ya nzela ntango nyonso. Balobi mama asokolaka na savon oyo etelisaka te, apakolaka mafuta etelisaka te. Akosokola na savon oyo ekopermettre ye apetola nzoto na ye. Akopakola mafuta epermettre ye egarde ye oyo ye azali. Mafuta wana eza ebele. Soki boluki biso, botuni biso, bobengi biso na ba numero eza na ba eza ko balancer na ba etando, tuna numero na biso ekozala affiché na ba écran, tokoyebisa biso. Okosala mpe mafuta ya yo moko oyo ekogarde teno. Biso topakolaka mafuta nini? Biso biso moko tosalaka ti yango toza boye. Obi naza mwindu, mwindu ya ngolo kasi te ya yambo tata mokeli akela yango loposo. Eh, tozala identique, tobatela loposo na biso. Toke na 67 mama tonengwa akomi telisaka motane ngwa te. Yaya okoma jaune lokola lilala, natela nakoma lokola lilala ya lobi cancer ekobeta. Okorige Nzambe bapekisa ti bokorijaka Nzambe te. Bino combien de fois bokorijaka Nzambe? Mais bino wana bokende bozozela bokende lola te. Nengwa garde loposo na yo, koluka te kopakola oyo ekofingisa tata mokeli oyo bino bobengaka Nzambe. Po soki oteli ngwa Lokumu ya Nzambe eza susu te, lokumu ya loposo na yo eza susu te, ofingisi tata mokili. 68 akobongolaka molato mwa ye mpe molato mwa ye ya kati soki moke, soki moke, wana mbala mibale na mokolo mpe nsima ya komipetola. Hmm. Hmm. Yo banda olamuka na ntongo ozala na habitude ya kosokola 15 heures, osokoli 15 heures lelo ti 15 heures alobi kaka oyo olataki wana ya se wana yango wana oza nango ti 15 heures alobi yo poko mambo osokola na poko etalaka yo te nengo biso banengo eza sekele tokitisa mongongo toyebi nde totambolaka journée mobimba nasali zongo ike toyebi bonengo ndenge ezalaka nakiti mongongo sikoyo oyebisanga sous vêtement wana Olai na yango ti lobi lisusu ntango osuka na kezeli ezaleli mabe yango balobi nengwa abongolaka yango soki moke mbala mibale na mokolo. Soki osokoli na ntongo oza sense kosokola na 18 heures yambo olala 18 heures eza mpe na ntina yambo bokende kolala ata mosusu na 21 heures Eza pe na tina. Misokolela avant. Sekele wana totangisa bino na emission ezali koya. Nengwa kolala bongo te. Kobateka eza okota mosusu pona papa eh, te pona yo moko pe bopeto na yo nzoto na yo ko eviter ba infection. Osokolaki banda tongo okoki soka su lobi na tongo wana mame sous vêtement ah ah eza malamu te. Tozozongisa ntango nyonso matondo na misongi ya nzila elongo na banenga kialaki buku oyo. En tout cas edition Zimbasi matondo mingi na lolenge bokomeli biso buku oyo. En tout cas bosali mpenza mosala ya malamu. Banganga ngunza na biso ba co-auteur ya buku oyo en tout cas boyebi mpenza. Soki bino te toyebi te bamolongo soki ekotambola lolenge nini. Tokei na 69 mpe mpo na bopeto bwa nzoto bwa ye ya bonengwa bain intime Ebongi azala na bisalelo na ye mpo ya bopetoli mwango. Yaya, nyonso to comprendre bien intime. Yo osokolaka kaka kuna na katino bana basokolaka. Osokolaka ba couche, osokolaka bilamba papa, ba sous-vêtements na bino, ba chaussettes. Eh, obela. Ozo malade. Ezala na so na yo, na cantine na yo, oyo eza approprie mpo na yo komipetola kuna, ekozala malamu. Kosangisa katini te oyo wana na bosokoli ya bana, na bosokoli ya papa, na bosokoli ya bato nyonso to bilamba. Uh -uh. Keba na infection. Numero 70. Na boye kantine oyo bonengwa bakosalelaka, batata bakoki kosalela yango te. Mpo ete bonengwa bakosalaka mobembo to bakatisaka. Ee nengwa. Batata mpe bosunga biso ntango nyonso na ndako, koloba te mbongo eza te, tozalaka na kantine moko, yango wana tosalelaka na tata na mama na bana te. Ndenge azalaka na lolenge oyo ntango nyonso tolobaka akendaka sanza chaque fin du mois, toyebi ke bandenge bazalaka na ba na balolenge na bango oyo bakendaka lolenge oyo wana kokatisa obengaka komona sanza to kokatisa opermettre te ndenge aza na baperiode nani ezalaka 4 à 5 jours azosokola na meme cantine oyo papa azosokola to bana. Eza malamu te mpona sécurité na yo spirituellement ya yo papa, ekozala ekobatela yo mpe malamu. Esengeli kozala na bacantine to barecipient to bisalelo ya komipetola nzoto mibale to misato mpe permettre ke ndenge ntango aza na lolenge wana, aza na son na ye, aza na bisaleli nini, ekozala malamu mingi. Bamelangeaka kantine ya kosokola te. Banengwa, yo oza na bana bambasi, bilamba bana kaka na kantine oyo bosokolaka nzoto, bakusha mwana ya bebe kaka na kantine bosokola. Ah, mwana ya bebe aza na barecipient na ye, aza na kantine na ye. Bana ya mikolo bana bakantine yango. Esengaka na ndako moto na moto azala na kantine na ye. Mpona bilamba, bosomba babassin po kopermettre bino bosokolaka bilamba na bino na lolenge ya malamu. Toleki na page 32, toza kaka na bopeto bwa nzoto. Mais sikoyo toleki, tokolobela nini? Bopeto ya nzoto ya tata mpe bana, bamama. E émission na biso babaka "Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation". Nga na sape, mama, yo osapaka, otambwa na bana balolenge nini? Batanga miyoyo. Yo osape, obomi nzoto, otambwa na bana nini? Baotanga miyoyo. Tolobaki na biso bi tozonga mwa nsima. Mama, bopeto nde ezaka ya libanda te, eza na bopeto ya kati. Bilambano mpe ya kati esengeli kochanger yango. Bilataka soutien moko ya noir, okangama nango, olela soutien oyo emayetisaka ngai. Bino mo boyebi nde boloba e un mois ka soutien wana, mokolo otyango na mai, otuna soutien na ngai nde ebimisa couleur ya noir to soutien na ngai ezalaka ndeni ya ezobimisa saleté. Yo kaka libanda, bagriffe nyonso yo olataka yango, oyo baningi oyo bakolo nango balobaka ya chada, yo olataka yango, chembu, yo olataka yango bongo. Se change yango ndeni ozalaka nango combien? Mibale, misato, mine, osokoli, otandi, ozeli po tebike. Bandenge bongo otambola mpe bongo nyonso na nini? Molimo ya kindumba nde elingi bino, ezomema bino na kotambolaka bongo, molimo ya mitelengano mpo bozangi bonzambe. Sikoyo ntango yo osape, opendi bote, sikoyo ota mwana mbasi, ota mwana mbasi ndeni? Totangela bino article ya 71. Ndengwa ya vuvamu akolingaka te ete tata azala na bosoto na nzoto, na mandefu, na manzaka, na bilamba, na sapato mpe bongo na bongo na mobimba wa ye. E, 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 e. Bocomprendre, bato biso baya atangi boye, azongisi boye, asali boye, asali. Ngai nayebi te, buku nde moto ekata biso. Buku na article nango 71. Bandeko, mwasi na mobali baotambola nde yango na mitunaka, mitunaka mwasi oza propre, mobali asa te, otambola ne ndenge okontrole ata manzaka ya mobali na yo te ya ndeni? Omwa mobali mosusu manzaka bamwindu mwindu. Bandeko, bolimbisa biso, mibale bazala bamécanicien, bolimbisa, toteya mibale ya misala maboko. Yo mwasi oza, est-ce oza ta kotala mpe mobali nazongi na pokwa, manzaka na ye ozwaka soin nango, kotya mwa papa makolo na mwa so, kobongisa mwa manzaka, ozwaka na ta nango? Basekaka, oyebaka te, basekaka yo. Mwa toteya bino, basekaka yo. Eh. Mwasi alataka kaka mobali azalaka salite. Tomoni lelo bato bakende ba mode ekomi mibali nyonso mandefu. Toyebi ke biso mpe wana mandefu. Mais botala sikoyo ba qualité ya mandefu. Mandefu tia boye. Oyeba te eza mandefu nini. Oyo ata bisou eye permettre te. Ya oza mandefu na mandefu na désordre oyo nesongi nzela alobaka soki epa bokilo omeli supu ekangami na mandefu. Oh papa. Papa. Mama ozomona te mandefu ya papa abongo. Mandefu wana. O te mode mode nini? Oyo naza na kanda na na maki maki nini? Tata bongisa suki. Nengwa tia ye pression. Kasi Salomo bakakweyaka bakataka ye suki soki alali zwa ye ciseau. Otia ye ciseau ekata mwa partie lobi epie courage. Wana tolobi kaka mpo toseka epie courage akata suki. Boverifia mibali na bino ko banengwa. Tosekama eza eloko moko ya ntina. Boverifiaka mibali na bino. Mobali naza na manzaka salite ba chemise ya papa. Mona ba mibali mosusu nakomona yebi te système wana alati chemise ya pembe mpo alata alinga yango mingi atiaka atiaka mouchoir to papier mouchoir. Ou c'est quoi ça? Eza nini? Te bo vérifier ba chemise ya chemise ya pembe komisa te ya pembe ndenge anika tandela papa sokola so alinga yango mingi zwaka ntango ya konika talaka bakola ya chemise na maboko otala mobali mosusu alati chemise moko ya couleur mais otali yango couleur osepe te mobali mosusu pantalon oyoki mawa bosurveillaka banengo wana alobaka mpenza esika ya kobetela yango se te mobali no alati pantalon ntango afongoli makolo bato bakomokimisa miso baokimisa okomboa te bato baotalanga me baokimisa miso avandi mpe mabe nengwa Nous tosokolaka ba pantalon verifiaka te bino mpe mibali na biso bosungaka biso ata yo mwasi olingi ata pantalon tala e oyo te mama yaka na tonga na ba poche efungwama fungwama banengwa en tout cas esika wana nalingaka naloba yango ntango nyonso me na bana se réserve na buku nga sikoyo nalobi te nga naa kaka interprète babi buku na page na yango page na yango 31 30 à 31 toyaka na page na yango kaka na page oyo buku oyo ebizaleli lolenge ya bizaleli ya bonengwa kaka na buku oyo oyo baco-auteur na yango eza banengwa ya ebandeli matondo na bino banengwa na biso bosimba kaka milongo biso bilandi na bino tokosunga bino mpo toza na mpo tosunga wana napesi babilandi nyonso ya banengwa mbote na bino epai kani bozwami bilandi kuna tomoni ya bantekolo nengwa mangituka elongo na nengwa koka kuna na bamafuta tomoni koko pembe na biso elonga ngenge tomoni nengwa ntilulu wana bilandi ya mafuta toye epai na biso na bakimpa tomoni nengwa matunga bwanga kasa mbote na bino bandeko na nga bilandi bino baye bozokamba molongo nga moko nakomilobela ya molongo baleki ye wana ya mbala ndombele balobi 169 candidate na députation provinciale ya Mont-Ngafula ye mpona nini te na coordonnatrice nationale ya bamilongo nyonso misato dada mangaza sumaye buku oyo yango tokomi kaka poso nyonso na kina kilongo buku oyo bandeko na nga toyebi ke ntango eza moke biso na bino tokokoba kosola na buku oyo toke na nimero na yango 72 nengwa to mama kolingaka pe te bana pe bazalani na ye okati ya libota bazala na bosoto ya nzoto tolobaki yango awa mama ozalaka bioko kosombela bana bilamba te bilamba eza ba prix nyonso mpo bana bazala bopeto ata eza mokie yeba konika yango toyebi ke mai eza pasi tosokola bilamba mpe malamu mpo bamosusu basokolaka bilamba cwa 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 otali bilamba ekomi okanga boye bilamba so ekomi etela su te bilamba ekanda eyebaka te namona bilamba mosusu na singa pantola ya jean ekangi kanda ya etelaka te likezala su etelaka lisusu te ekoma salite donc yo sokola yango po yo moko mama yango osokola bilamba oza na manzaki ebele bilamba etelaka su tata ba machine mosusu ya lave tozosomba lelo enikaka bilamba bien te fo tozwaka temps ya konika bilamba na biso ya bien ya bana mpo bana soki bazala bopeto lolenge biso tozaleli bopeto mama na bilamba mama na sapatu. Mama na nzoto, tika totika kotambusaka bana biso baza minu salite. Bokontrole bana. Biloko wana tokobetela yango sete ntango nyonso. Matoi na biso elekaka poso te kolekisa tige coton. Est ce que tozwaka mpe temps ya kosomba yango? Bandeko balandi, yo na régie baotyanga sini ke mama e olobi mingi, ngonga ezokende na kosila. En tout cas, buku oyo nde ezosepelisa biso. Bocomprendre ke eza na eza na émission na biso mobimba na Vam Télévision etangaka babuku. Bocomprendre biso lelo todefi émission wana mpo totanga buku oyo, kasi na lolenge ya bomama, na ndenge mpe ya lolenge ya bomama. Botenir biso rigueur te, tongei tolimbola bapage mike mike na kati ya buku oyo, mais intégralité ya buku oyo bokoyoka yango. Tokokoba kosala baemission na buku mpo eza ya biso bana basi, eza ya biso bamama, eza ya biso banengwa. Tozozongisa matondo mingi na nesongi ya nzila elongo na banengwa ya kialaki mpo bokomelaki biso buku oyo, banengwa ya vuvamu bamilongo nyonso misato. Totenir compte ya buku oyo, totanga yango malamu, totangisa yango, totekela bandeko, tosombela bandeko. Buku oyo eza nango talo te. Bobenga biso na numero eza affiché na ba écran, tokoyebisa bino talo ya buku esika nini bokozwa yango na Zimbasi na biso na Biningiringiri a 50 soki tobosani te. Mpe bobenga soit Kilandi Matunga, bango bayebi lolenge nini bakokomisela bino buku oyo. Matondo mingi na bino baye bolandaki biso na mokolo mwa lelo na lolenge ya bomama ya mokolo mwa lelo, loin de Kinshasa, loin de la RDC, République démocratique du Congo. Tosala yango mosika na Asie kuna na Chine. Tozongisi matondo na ndeko todefaki lelo na nsima ya matalatala, balobi yaza mbuta machwa tata mazengo. Matondo mpo totambolaki bino biso na bino elongo kolonga mosika mpe koya na eteni oyo. Tozongisi bino matondo mpo bosungaki biso mpo toleka susu bonzenga na émission ya mokolo mwa lelo. Biso na bino tokute na nimero ya sika na manaka mizali koya na bomoko nde tokolonga. Tu es la plus belle femme du monde. Femme noire, tu es la